Merci bandeko banso bazwami na ngonga oyo na nzela ya radio télévision bendele wabilo ndeko libita libongo eboka tumenda tu na ye lisusu na émission tobengaka porte porte na lakaki bino bobo meseni tokotika lisusu ntaka te mpona kolobela makambo na mboka Congo et surtout makambo ya etumba oyo toza nango mpo lobi tosikola ekolo promesse napesaki bino ya koyamba ntango nyonso ndeko Filemon Makeleka oyo tozali na ye mpo tomeka kodecortike mwa makambo ebele ezali kobebisa moto ya bakongole na kati na etumba oyo alo ifo tozongisaka bato ntango nyonso na nzela yango na ye na ndeko Filemon Makeleka nakopesa ye mbote bongo ye mpe apesa bino mbote bongo tokende mpenza na émission na biso ya lelo tobengaka porte à porte ndeko Filemon Makeleka mbote na yo mbote papa libita boni nzoto makasi nzambe azosunga papa libita sango nini sango toza nango eza kaka sango ya mboka ndenge oyebi papa libita mpe bandeko balandi bolimbisa mbote na bino nyonso nayebi ete ntango oyo bino nyonso bokopesa biso ntango mpo tokota na bandako na bino nalinga kotombola mongongo mpo bato basengaka mongongo na yo sango tozali nango ntango nyonso ezali kaka sango ya mboka na biso ndenge boyebi mboka na biso ezali kaka kati na likama yango na ntango nyonso toyaki epai na bino mpo tosolola na bino mpo makambo yango eza ya moto moko te me eza likambo ya mabele ya biso nyonso bakongole malamu nde biso nyonso toyebaka eloko nini ezali koleka voilà papa libita merci bandeko na banzi biso banso bakongole mpo ezali makambo ya mboka na biso moto atikala nsima te papa Makeleka mikolo bileki na banzi tolingaki mwa kimia ekoto misonore ngbanda aza moko atumba oyo azali pere ya résistance moto oyo ayaki na etumba oyo na place publique mpona kolobela biso mboka na biso ekoti likama mboka na biso ezwi occupation il faut totelema tosala soulèvement populaire mpo tobengana bato oyo bazwi biso mboka alekaki mikolo bileki na banzi na kosala déclaration likolo na ndeko na ye Martin Fayulu Madidi oyo asalaki mpenza baproposition azosala yango ti sikoyo me misonore ngbanda ayaki kotire conclusion likolo ya baproposition wana me eza na moto moko lelo bokokamwa mpo aye na ntangi nkombo ya mwana mobali oyo ndeko na nkombo Shomongo abimaki mpona koya kotape likolo ya déclaration ya misonore ngbanda za moko ya tumba abikoma misonore ngbanda atelemeli maloba ya ndeko na ye Martin Fayulu azolinga bungisa pepe misonore ngbanda a changé maloba ya monsieur Fayulu alobi jamais akotika etumba oyo ya la résistance mpe ya soulèvement populaire alors alobaki mwa makambo ebele na nkombo ya misonore ngbanda za moko ya tumba alors ekomi mbala mibale asi asali boye na balimbala ata mine misato soki misonore alobi likambo yaya akomona lokola misonore ngbanda lokola eloko oyo babetaka nango baboxer babetaka makofi likolo nango ntango nyonso akolinga oya contenir misonore ngbanda aloba makambo ntango mosusu ezodésoriente peuple na biso na kati na etumbu misonore amemeli biso yango nabaki lelo ndeko Filemon nalingi nayeba eloko nini ezoleka na nzela ya moto ya mwana oyo mpe makanisi nini yo ozokanisa esoko ozali na commentaire na nyonso oyo ayaki koloba likolo ya misonore ngbanda mpona makambo oyo misonore alobaki epai ya ndeko Martin Fayulu Madidi oyo azali président ya ETSID mpe moko ya bandeko ya lamuka napesi yo maloba ome kotalisa biso nano comportement na yo ozwango ndenge nini merci papa libita nakanisi ezali ntango malamu to occasion malamu mpo tomeka koyebisa bandeko wana baza ebele papa libita aza ye moko te me tokotanga mingi nkombo ya Pichu Shomongo mpo ye moto alekaki alobi asali yango mbala mibale oyo nga nalandi ye mbala mibale yoku tolobi ke sekomi misato mine me nga nalandi ye mbala mibale donc tokobomba nkombo na ye te tokotanga ye mingi me baza mwa ebele mpo tomeka nanu kolakisa bango comportement na bango to ezaleli na bango vis-à-vis ya biso bandeko na bango mpo soki batouche misonore ngbanda eza lokola bazotouche biso mpo azali moko ya kati na biso tata na biso kulutu na biso motambwisi na biso lider na biso wana tokobombaka yango te papa libita ndeko oyo na nkombo ya Pichu Shomongo liboso ezalaki makambo ya
autorisation to site oyo ezalaki ya liboso ya ambassade ya Rwanda. Alors bango bazwaki autorisation, Apareko azwaki autorisation, créer tout un problème pour babanda koloba makambo et singélité vis-à-vis à Apareko to ya Miss Honoré Ngwanda. Alors que site na bango et soukaki kaka na Paris, mais Apareko a salaki ba site presque partout. Bandeki en Angleterre, basali na Belgique et puis kei na France. Soko landi malamu, soki ndeko wana bango balobaka ke baza ba résistant, eli kolakisa ete likambo Apareko asali bango bakoki komona ngo mabete po bango pe babibengi ke baza ba résistant, soki baza penza ba résistant, soki ya solo baza ba résistant. Po tozali kobundela cause moko pe tozali na objectif moko, soi-disant wana osala entre guillemets. Alors on a souvent retiré conclusion pour tout le toyeba objectif na bango eza nini to basala kapona nani. Alors papa Libita, et comme ils sont cette fois-ci bango bazu autorisation, Apareko bazu autorisation, mais Pichu Shomongo a sepeli na ngote pour aller na réseaux sociaux avant koloba n'importe quoi pour na Apareko et leader ya Apareko. Donc Miss Honoré Ngwanda. Mais na vandi na kanisi nyonso na étudier bandeko batali ou botalaki vidéo oyo Pichu Shomongo azoloba okomona papa Libita ozo sentir ndenge ozo mona ndenge nini Pichu to Shomongo aza firi nelongi na ye na haine vis-à-vis ya Miss Honoré Ngwanda. Voilà vidéo ni na vidéo oya mi bale ya oya makambo ya les 11 na les 12. Okay. Oya makambo ya autorisation ya manif ya les 11 na les 12. Okay. Na koya ya Chilombo. Alors na kati ya koloba na ye abendi na makambo ya Martin Fayulu. C'est-à-dire abimisa Miss Honoré Ngwanda lokola moto mabe na déclaration oyo Miss Honoré Ngwanda sali pona Martin Fayulu. Alors bande ko balandi obolandaki vidéo wana biso to moni ke lere koki poto meka kozongisa Pichu na nzela na bango nyonso baza ebele ba groupe ya mike tali sike zo sala pasi na ma papa Libita au moins de Martin a sali déclaration Pichu landanga mara ndeko Martin a sali déclaration politique na déclaration na ye a proposé na gouvernement ezali kotambusa mboka o biso to ali ko benga ete gouvernement ya ba collabo na ba occupant ba imposteur disons asengi bango soki bakoki kondima eloko ya proposé donc au Conseil national des réformes institutionnelles. Soki bakoki kondima yango pour lamuka donc bango batambusa yango. OK. En même temps na kati kaka ya déclaration yango asengi transition ya 18 mois. Que Félix atikala atambusa mboka gouvernement nyonso mais bango ba diriger institution wana bango lamuka. Maintenant papa Libita na yo Pichu na bande ko balandi bolandanga malamu. Maintenant Apareko a autorisation. Bino pe bozi autorisation pour to kende ko telemela Félix et azali imposteur. Azali collabo. Azali ko coopérer na bato baboma biso. Ko collaborer na bokipa na biso ba bourreau na biso. Mais maintenant côté ya ndeko Martin à côté ces propositions pour travailler ensemble de niveau là bango batambusa institution wana otali ko benga au conseil wana
bango kuna batambusa gouvernement soki Félix andimi biloko wana to FCC na cash to cha FCC na cash bandimi yango bakende na transition ya 18 mois elingo la kisa kuna na kati ya document on na déclaration wana Martin azali ko ndeko Martin azali ko loba ete mboke azali ko souffrir na crise ya légitimité ozolanda donc pouvoir ya Félix eza légitimité maintenant soki Félix to cash na FCC du coup bandima qui proposition wana landanga bien pichu landanga parce que ndeko Martin signé document wana le 4 novembre Félix Foya le 11 novembre à peu près 7 jours les en 4 ce qui cash na FCC bandima qui proposition ya Martin bandimi pe 18 mois wana ya transition wana automatiquement crise à légitimité et si et quoi il donc malheureusement Félix a commis légitime pouvoir n'a commis légitime vous en êtes d'accord mais n'est-ce que bango il y a pas que hôtel Mélanie papa ke na lingi na tuna pas mutuna menali na yeba parce que bakamo nyoso solo banelo aussi lobaki yango na mikomile kito sala ki émission moko omeke ko talisa ba biloko nyoso pourquoi lelo zongeli yango na zongi po na linga ki tango koka beleme bakisama po siko na ya to répondaki ba mususu me poto zongi sa pichu na nzela OK donc lelo za pour la pichu eza pour la pichu po eza problème les 4 na les problème les 11 po ya invoquer ki makambo ya déclaration politique ya Martin Fayulu na déclaration politique ya Mesonore Ngwanda par là po nelobeli na bango Mesonore Ngwanda libocha désordre na organisation po esalamaki ya les 11 yango nazongisi motuna oyo soki ba FCC na cash bandimaki proposition ya Martin Fayulu eliko la sambala moko 18 mois période il y a 18 mois ça dit Félix a commis légitime parce que vous voulez que benga Moyibi pourquoi non voilà bon vous benga Félix Moyibi po aïdi pouvoir il y a Martin mais Martin dit a passé 18 mois sur un dimanche alors papa limite na zongi sous c'est pas pichu et c'est quand Martin ndeko Martin présent Martin na présent Honoré Ngwanda ba yokana ka ba solola ndeko pichu shomongo azalaki te masolo bango ba solola ka ndeko pichu ye ya kote tant Martin Fayulu a sali déclaration mais Honoré Ngwanda a pris position na ye mais c'est Martin zonga pour peut-être après sa sous position to aloba tant mais Honoré Ngwanda lobi mais pichu ozolingo ya koloba et tant que qui pour monsieur masolo ya monsieur Martin Fayulu na monsieur Honoré et yebi kaka bango mibali tant monsieur Honoré Ngwanda ayoki ndeko Martin lobi yeba moni fois pe sa position na yo yebo ya koloba et tant que qui est-ce que contenir masolo na bango yo picho yebi yango o yebi yango yo so koloba na place ya président Martin et tant que qui. Alors, dans tout ça, papa Libita, et là qu'on a comprendre, et là qu'on a ça la bande ko passer, ils allaient poser avec les leaders. Puis tu es là qu'on a ça la bande avec les leadership. Boza na poser avec les leadership. Alors bozo mon a poko ça la leader, bozo mon a le la Mesonore Ngwanda zo tiabino kaka. Non barrière n'était pas. Net zo tiabino barrière pour bino boko ma leader. Pourquoi na lobinde ngwa? On a koka moi. Mesonore Ngwanda. Avant na biso depuis abima mboka avant dina biso na libanda azonga te ndakisa mukolo ya le 4 tozana bandeko oyo tozali na bango elongo bamanda kolobake bango pe bazali ba résistant bata RCK lelo ba pesi position ba kepa ya Félix Chilombo bakomi parti politique bolobi eloko te bofingi bango te botrouvango normal. Mais apparaît qu'on a nokeli na bino mbula na journal les 11 malili libanda te batu bino bozo préféré bo critiquer bango wana donc les camerounais déjà la sima les camerounais na sima papa libita
Libita. Donc, il y a un fongola papa Libita. C'est un problème, il y a qui leadership. Bano bazo luka ki leadership, mais ki leadership bazo luka, ki leadership bazo akangona makasité. Baso marango pe na mbongo te. Leadership, il faut y a une idéologie. Okay. Au convaincre Batou na idéologie na yo. Papa Libita. Mais son oreille n'a yaki na idéologie na ye. Après avoir posé la diagnostic na ye, a kouta ki terrain vide. A kouta ki terrain vide. A kouta ki déjà IDP Césaraka. Pe et yaki na idéologie na ngo ya démocratie. Mais M. Norengwanda a telle circonstance, dans la situation où ils sont actuels, dans le canal wana, à l'objet, mboke ont un problème, il y a démocratie pour le moment. Mais mboke comme le problème, il y a agression et comme le problème, il y a occupation. Aux Hollandais. Très bien, 5 sur 5. Alors, à Bandi Koyebi, sa peuple congolais, malgré ma finga, malgré pas tout bazo comprendre, mais le coup là, il était diagnostic on a sali, et sali a solo. Abeti c'était abundi koloba. Dans l'idéologie wana. Il y a mesonore a sali diagnostic et aye na on a place publique. Abandi ko yebisa ba congolais. Pombo keza ya nga mesonorité mais ça peut ya bino. Botala likambo ekomi na mboka. Malgré ba congolais ba kangi matoi, ma continue koloba lobia zoloba lelo. Na bango ba pichu. Bango pe bakomi kolobela l'occupation. Mais idéologie wana mutaye nango bango balingi mutu ango ti. Mais bazolobela makambo ya mutu wana. Mais moto aye na makambo ango balingi yete. Na ko peso ndakisa. Omoni vidéo oyo uti ko bima siko. Pichula nanga très bien. Vidéo uti ko bima soki lelo soki lobi. Onde ko Martin lobi likambo ya soulèvement populaire hier. Oyo kene bagangi. Soulèvement populaire. Mais nana pe ayaki na solution ya soulèvement populaire. Mon tapisi remède wa. Nana pe si remède wa ke pour Congo il faut soulèvement populaire. Ezana. Monsieur Norengwanda. A sali diagnostic. Pe a proposé remède na peuple congolais. Et batou bazo bina bakende gauche, bakende droite, mais il y a télémi soulèvement populaire. Yango moni tant ndeko Martin lobi tant ndeko Martin lobi yango so na ina simplifier ngo zolo balokola ndeko baka prise à suka oyo ya lobi bomona ngate mutu soka ngo bunda banda na bilai so yo mutu zo bilai na komi na lera ko be ya ko bunda ke il mona tseze bandeli tant bilai ko kota donc ko bimsa sko likambo suka kozala on dit abeta ba kofia bunda donc bazana lera bilai po bakena likambo suka ezanini soulèvement populaire et le monde sa nyonso bazo sala o ba proposition o bazo continuer ba crise ya légitimité eza ko lekisa biso l'air ozolanda c'est très bien batu bagangi na kati wana soi-disant il faut ir attirer sur les mains to kande batu bagangi na diagnostic ya nani na diagnostic ya nani pe na remède ya nani na makambo ndeko Martin alobi eza diagnostic ya nani pe remède ya nani pour ceux qui landi ba politicien na biso remède na bango eza yango te eza ki ba élection voilà ba dialogue le va passer même proposition ya mo proposition ya discussion mais sur le va populaire eza remède ya biso ba résistant ya mesonore Rwanda voilà ozolanda OK maintenant bino bolingi ki leadership pichu bino nazolo ba bino nyonso bango mwa mike bino nyonso na olongola mutu te mais nazotanga mingi yo po yo tozoza audace ya koleka kale nyonso po lekaka avant na mbogani France OK yo fanda na France ozotomboka deux fois yango pour na likambo etalika ko autorisation so ekomi likambo autorisation ya manif oyema botombo kinonga pare kwa zwati mais ki leadership obozoluka nanu na moni bino ata mukolo moko te bossa la travail moko vraiment intellectuel et plus professionnel ou ekokota na ba organisation moko internationale na ko pesa ndakisa bovanda na France président ya France M. Sarkozy ayaki asali déclaration moko visa na média et que ba congolais il faut bakabola mabele espace na bango na bande ko mususu ba pays voisin
mais namona ta leader mon côté, je dis bien mon côté, oh ya bino ya mike nyoso bozo lukaka ki leader na makasi po bo komata mokanda po bo yebisa mais c'est Sarkozy ke olobi mabe ya ke mesonore ngwana mtasala kya namona bino te mukolo moko bo bimisla so document moko o ekoko sala boche na ba boche bopesi ba congolais pour ba connaissance ya situation ya mboka na bango boko mata mokanda moko na ba organisation minene internationale neti na Nations Unies na monate autant sur na parlement européen na monate soke zali bo bimisela biso ngo total mais soke komi na bozala rappel na France bozala rappel na Belgique soke komi na makamami mike eux etali lokola ya ba manif bino bozo kanisa lokola soki bobeleli manif peuple congolais ye bozo kanisa lokola peuple congolais aye pona bino donc akomi ba membre na bino peuple alandaka l'idéologie peuple azoya pona likambo peuple azoya po situation ya mboka lelo ekomi likambo mabele yango tozoba moto aye nango eza missionnaire mbanda c'est-à-dire ntango bino bobengi peuple parce que mingi bazokasa soki bobengi peuple na kati oyo baloba papa bakeleka soki bobengi peuple ah boya manif to peuple atondi no bakomi ba membre na biso ya parti na biso de bimisi non peuple azobima mpo na bino te peuple ayaka idéologie peuple azoya likambo nini etumba nini aye kobunda peuple aye kobunda etumba ya likambo mabele so tolandi lelo peuple na biso nyonso la majorité bakatch message ke mboka eza na maboko bapaya mboka na biso eza na occupation voire même bato baza lelo na Félix o Félix lelo ndenge aza na poste wana aza lelo même bato ya ye mazolo ba mboka eza na maboko bapaya il faut tobenga na bapaya wana barwandais mais wana eza discours ya ndani batata babado tozala mpe mwa humble bandeko na biso bacongolais comment yo ozolinga naloba nini obi ngai na kolia ngulu te mais pas esika balambi supa ngulu yo ozomela supa ngulu mais ozolia ngulu te anga na liaka ngulu te me balambi supa balambi ngulu baye balambi ngulu yoye nonga lia ngulu te bopesa supa ngulu makambo tozoloba lelo biso nyonso na libanda ya mboka biso tokoyi ba résistant biso tokoyi ba leader lelo non il faut boya ba leader ya solo puis boya ba résistant solo ou bozo na ba agenda mibale ndenge bandeko mosusu bayaki lobi ba résistant lobi na ntongo bakoyi parti politique donc bino bozoya soko boye kosala poids na kati na masolo ya résistance ale lobi okuna bosimi nzela peut-être besoin kosala bobima bamona bino bato okuna balobaka mingi bazosala résistance makasi ale lobi okuna po basomba bino donc besoin na bacalendrier mibale tala likambo ngai nakanisaki yango wana bazoya na bacalendrier mibale parce que soki totali même parcours na bango tosokaka na pichu nani pichu tala parcours na ye baya kuta déjà mesonora nganda na biso bayo to ça jana kata resista asalaka motu ya petio nani fumutoto parti ya fumutoto basala ki bato bakende na makambo ya Genève donc so ke na Genève oza résistante basa bato bazobina mais tango boya bolandi biso bo région de biso ne yo to loi non balingi discours ya mesonora nganda mais balingi donc pour la bango mesonora nganda ko ennemi na bango. Est-ce que yo kokondima papa likita bato baza komibenga ba résistant bandeko bolimbisanga un vrai résistant akoko kumisa Martin Fayulu po afinga mesonore ngwana ah bande mais c'est Martin Fayulu lobi azalaki député mais si na gouvernement ya ba occupant et puis deux fois deux mandats mais si azalaki député après ça candidature pour la présidence si mais mesonore ngwana banda vanda na biso asana bino moyi mbula asana bino longo libanda elongo na bino c'est-à-dire moko o asana bino ne balé azokufa na bino bangungi makambo nyonso ye wana bino bozo préférer bo fingaka par rapport ya bato bazo ya ke basali soki ba lembi baye baye na diaspora ko se joindre na biso te bango baza les bienvenus mais oya salaki na bino azana bino butu moyi asa mutu mabe tozonga même na parcours na kati na bango mais ça la bato mususu tango mesonore ngwana ko telema il faut la résistance il faut tout ça là mboka za occupé il faut soulèvement populaire ba congolais pour l'élection pour l'examen solaire mais na kati na bango ça la bato mususu bazali na ba vital camere ouais na kati na bino bato mususu bazo ganga lelo mais lobi bazali na ba vital camere c'est dire ça lokola mobange moko afanya na salle c'était
alobi ke baleki po mboka na biso to développer yango il faut to simba kongo na machine to sala bilanga bino so bomoni tata mo aleka bibola ndanga na ko bimisa mbongo botika ko sundola koko wana mubange wana bino so bolandi tata wana ko abeleli te na ko bimisa mbongo bolandanga bo ayo to l'exceptionnaire bolandimba tango okende kuna bo comprendre te non c'est un aventurier non az aventurier akosa ki na e bozongi tata tango bozongi la e bobandi ko chef ko mbamba mais ndenge ni makomba kongo na bilanga mais yemu ta pesa bino likatsa mu yemu ta yebisi bino ke to simba kongo na bilanga kasi bo yokela ete bo tune siko to sala ndenge ni lobi tango bo mona so mutu mususa lekaka bolandanga yi na kokwesa misi na kokwesa na manyoko na konokisa mbula bolandi lisusu mbango tango bokolandi komi kuna bomoni yango te bozongeli mubange wana bokomi lisusu mpaka wana bokomi lisusu koya kotia epanzi likolo mais banda botikaki atelemi na lobi ka baleki nanga bana nanga bandeko nanga pour to développer mboka na biso to simba Congo na machette to lona bilanga bokomona ete to kotondisa mboka na biso na biloko kolia papa lipita ezo sala mawa pe pasi komona ete batu baza na posa ya ki leadership balingi ki leader mais bali ko sala idéologie na bangote baye la peuple congolais bali ko sala diagnostic na bangote baye la congolais et puis bazo ka sonité o mokili mobimbe yebi o lingo lingate soko lobi ka likambo ya la résistance na soulèvement populaire babi mutongwanda o lingo lingate babo bakobenga yo mutongwanda mais wamona yozo leka na place publique na média ozo finga mesonore ngwanda mais mokili moyebi que c'est mesonore ngwanda mutazo telema Congo il faut la résistance tokota na résistance Congo il faut to yebisa peuple na biso soulèvement populaire pour to bengana babaya to sala ndenge France sala ki ndenge batu musuba salani bande ko bozo bima bana mike to bozo bima banani na mutuna bino bo mituna abatu bazo mona biso banani bazo yoka ozo ganga soulèvement populaire occupation mokili mobimbe yebi o ba yebi Congo et ça dit discours ya monsieur Honoré Ngwanda diagnostic ya monsieur Honoré Ngwanda bola sabiso musalo bino bosi ko sali na ki leader bozo luka o peuple congolais to ko se servir nango na ba jara ba travail lokwa monsieur Honoré Ngwanda sala ba enquête ya infiltration rwandais na kati ya FARDC na institution na biso nyonso bomeka kolakisa bino ba intellectuel bino ba juriste bomeka na kolakisa biso Sarkozy alobaki awa visa awa na mona ta mutu moko te akomela Sarkozy a contre Sarkozy. Non, moi je pense que Papa Bakele kaso na lamio baza batoyo bazo linga basa la pifo to ba luka lokumu na makambo ya bango te oui makambo ba benga ka plagiat yango wana au salé le côté, aux yeux le moto, moliko cité même comme on a été. Tant aux salé le moto, aux rédigé le moto, il faut référence au Tiakombo à moto. Et ça le quoi là-bas, baso ça la plagiat, même na kata masolo, tout ça, même na kata bitumba, ou derrière autour le bas. Donc, ce que vous dites, il y a une idéologie là, bino. Ce qu'on est leader, bon, ce qu'on est leadership, mais il faut qu'il y ait une idéologie là, bino, c'est pour peuple là, idéologie là, bino. Mais idéologie, il y a résistance. Na Congo, na place publique, mon toit Yambo a Bimaki, approuvé son noir sur blanc. Non, ça me sonne, voilà, ça me fait tout. Tarazo le barreau, mais vous êtes de l'autre côté. Vous avez la vie de ma vitale camère. Vous avez la magicien. Tatou, ma fumototo. Vous avez mis parcours, Nabino. Comment vous avez du désordre? Bon, papa Libita, pour nous compléter, les lots Makambo Oyo. Yo Pichu Shomongo o gangela kapona ko luko benda masse tala bimi na réseaux sociaux par ba que Martin Failou alembi na combat ya vérité de Zirne lelo eza vrai ou bien eza faux eza vrai ba monyo so ba lo bien musi to leka na France 24 na TV5 auto leka na TV5 makamia auto loba alobi combat ya vérité de Zirne to meki na bandenge nyoso alors qu'il y a une crise, il y a proposition, il y a commission. Bon, journaliste même a posé une question. Alors, si je comprends bien, alors les questions, il y a partage à pouvoir, partage à pouvoir, ou la transition, mais on a combat la transition.
ozomona même réponse ya Muzito ozomona kazo convaincre journaliste wana te po journaliste wana azongeli question na même 2 fois bo journaliste wana lisusu mais sonoreng bana mta intoxiqué journaliste wana ya TV5 na kolinga ilo poka otela biso pe ya Muzito ndika zali ko tatabana devant journaliste mama ya TV5 ndenge aza koloba et en plus c'est grave monsieur Muzito azoloba bazo ça la résistance na kati ya démocratie est-ce que ça possible na kati ya démocratie ça très important likambo soulever papa Libita omoni soki bozalaki ba vrai résistant alors bolinga boy bakozwa sous ya discours oyo to ya idéologie oyo combattre lango ça lui protéger yango po to yebi ete eza vrai diagnostic pour na Congo omoni ndenge nini na 2011 bayaki po babebisa discours ya assassiner discours ya résistance bakombata baye nzoka bayaki na objectif na bango bakombata ya l'UDPS objectif na bango ya pouvoir omoni lelo sikani bamemi biso babungisi ebele ya peuple congolais or biso tozalaki na objectif na biso la libération du Congo d'abord likambo na mabele d'abord mais bango nzoka bayaki na likambo na bango ya pouvoir lelo monani po bazalaki ba résistant po bazalaki ba résistant omoni lelo ndeko Muzito lelo oli azosala neti azozwa ve azotia mwanda mwa mai po nini esilisa mwa il faut nango wana makasi ya ve po lorsqu'on parle de la résistance okokoloba makambo ya démocratie comment la résistance dans la résistance dans la démocratie mais ça n'existe nulle part. Démocratie, ça, non, opposition. Résistance, il faut libération. Mon monde va résister avant de nier. Ça va y déjà assassinat. Il y a discours, il y a résistance. Il y a biso, il y a résistance. Donc, ce qui me sont pas réco, to lobité, avant de nier. Pour baza, ba faux résistant. Ah ouais? Pour ba bini mingi, bazo luka, et si kanini ba ko se positionner. Ba yebi tina yetumba o ya résistance te ba tata pe ba mama bandeko o bozolanda biso alors ndeko Pichu totangi yo po osali yango déjà mbarami bale misato alors tolito mona travaux na yo en dehors ya makambo etali ba manif apare quoi ça ka pona ba manif te apare quoi ça la bisela minene oh yo yebite pe toi na tina to po ya tellement lelo c'est la pareko ce qui lelo yo de l'autre côté pour ça qui de l'autre côté ce qui lelo comme le la résistance comme l'occupation mabele alors au moins quelque part faut accepter que ça travaille à monsieur Ngwanda pe ya pareko alors somo zo ni mango to zo ya ko bundisa ka pareko l'air ne so po bundisa ka monsieur Ngwanda faut l'accepter qui juriste na yo musala ni so sali o ba congolais ba ko se servir nango na kati na bitumba o donc papa Libita eloko dali nango besoin na yebisa na Pichu Shomongo na bandeko na nyonso o ya mangomba ya mike o pona bango bazo mona ete apareko zo chabango kaka alors que bazo vivre na discours ya la pareko voilà. Merci de makeleka la moni penza to bakabuto yaki nango mingi to yaki to beta c'était likolo ya ndeko Pichu Shomongo parce que tout le monde c'est assez et quand il pensa ko le kabiso moto alors petit frère il faut ça l'attention na kati ya bitumba oyo soko yé okuti ba na kati na bitumba oyo il faut lenda na kati ya bitumba o pa maté biso tout lenda na kati ya bitumba okuta biso tant biso zo la résistance yo za ki da fumoto tant biso de ba ke mboke zo occupé bino bolo baté mboke zo équipé de la problème de démocratie ya ko bo tia so poto donc biso na kati na pareko tozali ko pekisa congolais mon côté abundela ekolo et abundela na solo to mabele na ye donc ce qui yo comprend que lelo Dieu merci on comprend que mboke za occupation tellement mais au moins peut ça respect na bato babandaki bato yo batelemaki liboso et surtout que bato ba penguité c'est justement voilà juste bato ba penguité constant na likambo yango alors pourquoi on s'apprendre na bango on a des Genève ni bata Genève aux zonga qui bata conclave OK donc on a partout on a position d'abino exact et puis ils ont fait ça mamingi na bandeko o to ba mama to bandeko bazolanda makambo ma mboka
makamamboka balandaka bato te makamamboka balandaka likanisi to idéologie moto atie na place yango bato bakoki kolanda mingi bazokanisa lokola soki babengi manif bato baye biso kwa babengi manif bato oyo baye bato bamembre ya parti na biso makambo ya kongo eza makambo ya parti te toza na baparti politike te toza na bamouvement oyo ezotelemisa biso mpo lobi tosikola tala papa libita mpona kokomplete avosilisa tala video oyo euti kobima oyo ndeko marke fayulu alobi oyo bagangeli na kati na conférence de presse wana o marke azosala ko président marke azosala alongoli likambo ya proposition ya conseil wana ti azoloba ngo lero ya proposition na ye te alongoli yango te mabakiseli bango susu ke tokosala soulèvement populaire ekosala makaka bagangi ekomi badiscours mibale bakosala soulèvement populaire na proposition ya sortie de crise osala nde boni bobima lokwa baprofane neti bazobubabuba bino neti mwa bana mike bogangi mpe bogangi bozosepela soulèvement populaire po alobi bon ok merci tokosambela mese martin ntango akokende mena na kinshasa abanda kotambolaka partout na discours kaka il faut soulèvement populaire totala so akosala ou bien kotambola na discours na ye ya sortie ya crise ya proposition ya institution na ye ya sortie de crise ou bien kotambola na discours ya soulèvement populaire bon ndeko martin talobi yango mbala moko esali bino esengolo ebongo misonore ngwanda oyo avanda na minokula bolemba bokende mopanzi oyo banda telemaki avandi baleki bandeko peuple congolais eloko kobikisa mboka na biso soulèvement populaire moto bino bomoni ya kobamba mabanga ye wana bandeko eloko ni ezoleka na motu na bino boza pena bato ya solo kilidere yango bawelelaka yango kaka boni leadership bawelaka yango te basombaka mpe yango te eyaka na makambo oyo ozosala oyo ozoloba bato bamoni e bato basosiété tala moto fo tolanda ye wana papa libita nayebi tozoza koloba te me na banzi oyo tozalaki nango mpona ndeko pichu toyaki mpenza vraiment mpona kozongisa ye na nzela pamba te biso toza vraiment jaloux na kati na etumbu et surtout na discours oyo biso ozotelemeli oyo ya makambo etali mboka alors il faut toprotéger discours oyo bapolue yango te babebisa yango te baassasine yango te ndenge bazoloba badiscours mibale alobi tomate koto alobi mangue alobi tomate koto alobi mangue oza wapi bakongolais kokomi lokola ndenge toujours mindenge bazalaka kofonctionne na balider africain to pardon balider africain to leader congolais toujours bazalaka na de biloko la carotte côté bois comment ça s'appelle ça carotte et puis côté l'autre côté baza na nzete donc là soki olingo tomboka balakisi yo que biso za prêt to déloger ici kozali soko kiti bazo la carotte c'est comme si baza là alors il faut ba congolais to keba na eloko wana to za suba amikete to sur koni to comme développer to sur yeux belé to comme déjà outillé et surtout la situation en mboka na biso to yeba ba outil na biso ba bazo ke na biso et biso cette fois-ci to laksa ba nzela ni to mema ba po Congo za ya biso ba ko laksa biso Congo te to tika kozala toujours manipulé au monde même de ba fonctionnaire ya l'état ya ba ambassade na bango pour ça na ambassade azo mona ke aza libre ya ko bengisaka ba politicien na biso pe ya ko pesa bibe ko pa ba politicien na biso c'est grave mais injonction justement des mots qui convient mais injonction du colo ya ba c'est grave tina ba 21e siècle tilo bazo pesa bino ndeni boko tamu hein oh tolongwa na makambo ya le bâton et la carotte mindele batambolaka ndenge wana le bâton et la carotte soki boza bien azolakisa ke tala carotte yango yo kokolia carotte oza moto na biso so amoni olingo dévier atomoli yo nzete nzete otanga te émission c'est-à-dire balukeli yo politicien biso ya côté bakoki kopusa ye nde bando kopusa mese tie esekeli po amenyasa alere nyonso baachat tala système batambolaka yango donc nabandi makambo tozalaki nango lelo ndeko pichu soza amateur ya koyoka soza motema kobomba obomba soki oza résistant tikala résistant
et tozala barésultat mosusu